Nabino, un des grands, il y a Mboka Nabiso Congo. Un des grands aussi, il y a Grand Kasaï, un des grands, vraiment, Namasolo, il y a politique, il y a Mboka. Tout le soit pour vous, l'honorable Denis C. Sangma, avec lui. Tourbeta Masolo Kaya, enjeu politique, il y a Lilo, Ndenge Zanaka. Je salue mon invité. Bonjour, honorable. Bonjour. Honorable Baye Oyo ba mbala liboso vraiment ba yoka yoka yo mbala liboso ba muna yo honorable soko pesa sur mon parcours na yo qui honorable Denis Sessanga parcours politique na yo c'est vraiment important. Honorable Denis Sessanga naza député depuis 2006 na libandeli nazara directeur à cabinet ya vice président de la République en charge de COFIN nazara pe ministre ya plan. En 2006, mission de Tosara, mon candidat Mounene Babengi DSRP, pour ballon la Nyongo Yamboka, Otoko Manao Babenga point d'achèvement, Nazali avocat, père de famille, élu dans le territoire Yaluza comme député national à trois reprises, c'est-à-dire qu'avec confiance à la population Nabiso, et élu député provincial dans la ville Yakananga, où ils allaient chef-lieu. Il y a province, il y a Kasaï Central, il y a Zalaga, chef-lieu, il y a Kasaï Mubimba, Topé, chef-lieu, il y a Kasaï Occidental. Il y a seulement vraiment, dans les beaux autres, dans le moment où on a concepé la Otuna, député Nabino Yachang, Tuna député Nabino Yamouamba, Tuna député Nabino Yabakongo, Nini, Oya Salabanda, Baponaï député, Naïsika Oya Zali. Nous avons tout dans le monde. Honorable Denis Sessanga, votaio député, na Louisa, nini yo sala na Louisa, les codes concrets. Tozali mingi la population na biso, kosai sabango na makambo etali bakelasi, na kope sabango mayi bisika bafandi, obazwa mayi, tozape na misala kili kili, na kosepela mingi le mu malubaele ka musala ni bele. Yo ya moko sur terrain ota na population na kubengisaka yo oya na Kasaï kuna omuna obiso to sali na population pe toza ko continuer ko sala parce que pas si ezali mingi population ko souffrir mo muke obiso to zwaka na mayelo nzamba pesa biso pona ko sunga population to sunga rabango na nzela misala menga na za libéral c'est-à-dire na kanisaka bisika oyo tolingi kosali sa population ezali kaka likabote nde kosali sa population pona kobimisa population na mikakatano bisika baali il faut ba usine ezala il faut ba misale ezala ba hotel ezala ba nzele ezala ba kelasi pe ezala ba compagnie le roi to mesana koloba na lingalo ya biso bato basa ba société ba structure pe kosali sa ba congolais mingi mingi na bisika bafandi pote na eloko mwa muke ya kosala eza débrouillardiste menuisier maçon plombier eza na ebele oto forme na Kasaï wana oba kosaka misala na banzela ya misala na biso me na kosepela mingi moko mosusu pe boye bofandi tobandi kolakisa bino misala oyo biso tosali mingi mingi na Kasaï ne tuku biso baponi biso bandeko na ngai bayaka bolimbisanga makasi ngapi naza muyaka. Na adage oyo bandeko na biso balobaka ke muyaka moko afinisa bayaka nyonso tomoni lelo bato bakomi koyemba boma député tika policier c'est-à-dire ba député valeur na bino meki kosila par rapport ya makambo oyo bosali na assemblée oyo e plaire na population ti vous en tant que député moi liloba na likambo wana bon na kati ya bayike d'exception ezanga kati na ndenge to fondi na assemblée nationale ba to bele bayebi ko banda législature oyo ngai na ko bundisa oto bengi réduction ya train de vie ya l'état na lingala to ko limolango na ndenge ni to koloba ko kitisa mosolo oyo ya mbula matadi to ko tiana misala oyo ya l'état poto zo mosolo wana to tiana misala ya bana mboka pe pona ko lakisa ndakisa bobite depuis mois d'avril na suka ya mbula oyo me pendenge na komuna peut-être jusque février mars na tikali kosima na kosimba pe salaire ya ngaite ba remuneration na tikaki pote to bundisa maladi o monene to bengi coronavirus na tina nini ngazaki na Kasaï tango maladi bandaki nazali moko oyo abiangaki liboso pote
mokonzamboka azwa mikano po na état d'urgence peu basé état d'urgence mais il fallait biso mokoto la kisana kisana tunaki na kasai pa gouverneur wazaki ne loko wana na tuli bon awa baliwe za assistance respiratoire ezali boni babina ngai ezali ata mokote do kasai mobimba na ndengo komona assistance respiratoire ezali te pesa la inga mawa mingi tango na ye awa Nathalie docteur Mouyembe n'a pas de maladie, on a peine à habiter. Bisso Bakonzi, il faut tout l'accent qui ça. Pour nous, l'accent qui ça, on a renoncé à un salaire. Et tout le monde a accord, il y a équipe, il y a riposte, tout le monde a bombe oxygène, ba masque, FFP2 pour nous protéger le personnel soignant. Parce que Bélé Bako Zora Bokono, on a un peu de bande qui a bissé. Donc, il faut député Azalanda qui sa pète au salaire. Mais Bélé, il a condamné le député, mais Batika a condamné le député. Le député, il a condamné le député, il a le Bango. Mais il a une situation en Boka Mobimba. Sur le la liste est bimi, il y a un salaire dans la présidence de la République. Il a condamné le Mboko, Tozali, na Kimobola. Directeur, il y a cabinet à Mokonzi Mboka. Ako Simbaka salaire, Baebi Singai, Nabaliste, Wana, Sogezalipe, Yasolo, presque 30 000 $. Alors, c'est-à-dire que directeur, il y a cabinet à président de la République, Namboko, Yabiso, Ako Simba salaire, et l'équipe président Macron, Oyazali, Sogi 5e puissance économique mondiale. Ezali, Eloko Yamawa. Parce que Togo Senga na bande konabiso bako kambaka mboka ezala na exécutif na législatif yaliko bwa ke la motoli bangate il faut tozo conscience wana et tumbo ya ngai na kati ya ba politique ezali potozo conscience wana to luka ko sale la mboka na ndenge longo bani c'est-à-dire que bisika yo zui poste ezali te pona yo na libota na yo tozo ra ba poste nde pona ko sale la Banamboka. Biso toali lokola d'esclave ya Banamboka. Tango bako lobuza na mission. Ozali na sacerdoce. C'est-à-dire ozali mosaleli pona Banamboka. Mais bisika te to salela Banamboka, to komi mingi mingi, komi salela biso moko. Na wana, na kokondane yango, na nzela ba député, na nzela ba to nyonso. Parce que ezali na tata mokote. Ata mokote. Akoki kozora $100 ya salaire te azui $70 ya ye afandi yango na baninga na ye ameli masanga pe ya ye na ndako apesa bango $30 e aussi mata mokete alors yo na tango yo kotala makambo ya politique kumona te eloko to kosala 70% ya ba ressources nationales to kotia yango na makambo etali ba remuneration na biso ezali mawa mingi il faut kotika yango. Un exemple, mon souci sur ce qu'on a yo, et coupé ça ban amboka kanda. Ce qu'on veut une justice, et bien bah qu'on le bela état de droit. Mais état de droit, il faut couper sa paix justice, bah moyen pour te justice à ça à Mosala. Mais justice, ça qu'on aura 2%. C'est-à-dire, na Mosolo bah couper ça à bazouzi nyon son amboka na biso. Ce qu'on veut na Mosolo bah couper ça à na bah fonctionnement où y a bah 4 vice primatures. 4 vice-premiers ministres, ils en étaient koukoukana. Donc 4 vice-premiers ministres, na justice mobimba, toko tcha mousolo na ndenge moko. Non, ils allaient juste te. Il faut tozonga nano batu, tozonga sima, tozonga batu. Yango komo na ba namboke belé, so yi bako lanabiso, bazali contre ba député, bazali contre ba institution. Parce que loko wana, ils en a moutou, o te ba pesi pena moutou, ma yele poa kamba batu, ako undimate, bako kambaka mboka na lulenge wana. Oh, biso toko ko sala te na banda kuna biso to sala ngote na ndenge ya l'état parce que na idée ba te belé l'état eza ya motote mais l'état ezali ba milliards ya ba congolais to ali soko 80 millions il faut to battre la bango baso po te bazwa ka libiki na nzela ya mosala to ko sala ka na l'état parce que l'état ko bika raté na ba ONG l'état ko bika raté na ba don l'état ko bikaka na ndenge ba o ba ko kambaka mboka ba ko sala la mboka. Il y a solo mon amboka Denis Sanga Tolandi à travers les réseaux sociaux, puis dans ma chaîne Moussous, tout le monde a copié sa point de vue pour ma campagne à l'élection. Alors, ils ont appris, ils ont été dans le premier tour, ils ont été dans le deuxième tour, ils ont raison. Yaliboso,
topesi maloba wana te ngai moko totali si makambo mboka to examiner yango to ekomona te pona kubikisa Congo ezali kamba parti politique te ezali kamba ya moto moko te il faut ko sangisa bana mboka nyonso bato maele pe bali na opposition bato maele abonya pe bazali na majorité il faut bato wana nyonso peuple alingaka otomunite bakoki moko moko pe ko kambaka mboka oyo baza le longo soki ni kambo ezali to telemi to kozala ka te loi bana mike soko li kambo na mboka na biso photo zela union européenne toze la nations unies toze la nani aya ko lobela biso tomoni moi mbutu mbutu koti na mboka le loba to ba ko tambola kiliki partout ba ko lobagani balobi makambo ya malonda na balingite makambo ya seni to bongisa maponami ya 2023 ezala pe yango to sangisi maele ngai na bandeko nyonso to zagi na bango mbuta Thomas Lokondo honorable Claudel Lubaya honorable Juvenal Munubo Muyaya Manyariche Tuzagi pena ndeko Jean-Jacques Mamba honorable Jacqueline Joly bato kili biso banso tuzali 13 Jean-Pierre Mwongo Bobi ministre vice premier ministre ya Zalaka wa ou asalaka te ba paye zonga na nzela ba futaka bato na ba banke za la pena na polele ndeko mukoko samba ye pas zaki na biso biso banso tusangani tulobi bote to tikana makambo ya ba parti politique parce que parti politique ya biso liboso ezali mboka na biso Congo tokoko tinda yango te kende na liwa soki bato ba kufi ebele ne sima tozonga na mesa to bana kosolola yango tolobi to bongisa to manyoli maele na biso pe tolobi boyo ya liboso il faut reviser constitution parce que depuis balongola deux tours l'élection balobi ezay pona likamba mosolo na 2011 et sila gina mbutu mbutu na 2018 et sili pe na mbutu mbutu to lingite na 2023 za la lolenge moko tozong sa deux tours po moto ya kobima roi président de la république abima na makoki na bondimi ya ba congolais bango banso bazali po le nom moto ko bima pe président de la république na 20% na 25% 30% et bango 70% ya ba congolais ba poni ete akosala na bango lolenge nini yango tolobi toke na kana deux tours parce que deux tours soki ezali na deuxième tour ba congolais bango moko ba kosangana ba pesi moto moko makoki pote akumba ekolo akukumbela ngo na ndenge bango batalisi yango na makaniso ya bango ya solo vraiment eza kokamwisa makasi komona pouvoir oyo leki esali 18 ans tomoni bino ba député bobimisi mapapo boyete bovanda kimia ti premier tour e vandi nango bovandi kimia me boyo komoni na nde pouvoir oyo ya Félix Tshisekedi ya bokomi ko décider bokomi ko pesa ba loi bokomi ko nduka ko bongisa na isika oyoyo bino si mo bébé sa ki banda kala bozai ko lobate quelque part ça ne vous reproche pas quelque chose na batanyo so oyo yo poza na ka député bosenga te ke ezonga kaka da de tour mais komi sikoyo nde bokoi boyo ko senga ezonga na de tour ya liboso na koloba obongisa na bisika wana parce que même na tango eleko ya président Kabila ngai nazali moko ya ba député oyo apesi ba loi mingi na mboko loi ya cour constitutionnelle ya ba juridiction administrative liberté à manifester statut à opposition pour balongola sauf conduit bato bakenda na kasai kasai ya biso wana pour bato bakenda na ngo roma mona lelo moto alongola sauf conduit na kasai ezali ngai donc kolobateke na tango ya Kabila tosai musala te tosai musala pe to telemela kiye mokolo ya bongola ke constitution to telemela kaye pe to lobaka ezali tricherie mais yo moko yebi na tango wana président Tshisekedi alobaka Etienne alobaka avec un ou deux tours to kokende pe to gagner pe to yebaka te so ke na nzela malamu ako ko gagner mais to monaki tango ke na 2011 e komaki likambo imperium pe to expérimentant on a 2018 biso na lingombo ya biso en vol partout ya ngai to faire signer pétition na mboka mobimba to zana ba signature outi bisika nyonso to alaki na projet ya kozala na meeting monene le 24 avril mabe
parce qu'il y a les 30 ans il y a démocratisation ma bergo ko la biso yele ki likambo ya covid ndego pixa biso moyeto sanganeza kité mais ba signature qui déjà réuni pour la révision constitutionnelle pena munaki mokonzi mboko pa Félix Tshisekedi tangwa yaki na assemblée nationale la congrès pour n'occuper sa discours naie sous l'état de la nation na munaki alandaki pe makaniso ya vol pour alandaki obiso tolobaki na ndenge te na likambo talisami penza pona élection présidentielle ezonga na deux tours donc elle est au bout ni ça te zai maloba makanisi otoko kabolaka na classe politique biso banso toali d'accord pour que deux tours élection présidentielle ezonga poto si la kozongi sa kimia bokani na kati na mboka na biso mbutu mbutu ya 2011 ezalate ya 2016 ezalate soko tuni ba congolais bisika nyonso bali bala na majorité baza na opposition le loba kondimela yango donc soki toko memaka liloba wana ezali na kombo ya peuple na kombo ya position o ezali na kati ya classe politique pe na peuple congolais FCC na cache hypocrisie na kati na hypocrisie alors to ebite mo mboka Denis Sassanga jugement na yo analyse na yo esa nini na lolenge ba kokumbela mboka na biso na FCC na cash na kati ya hypocrisie makamba solo ba mususu lokola président Félix Tshisekedi koloba na Brazzaville que non la coalition va toujours exister mais autre zo monde ezo sale mapé esa mususu to moni mo la mboka Kabila sur le mboka simi na mutu komona nenge ba nommé ba généraux à son insu pe a traité ba katangé nyoso ba traître alors moi réaction na yo na likambwana na banza problème to ali nango awa coalition wana FCC cash peto lobaki yango division hypocrisie ezali makasi na kati na bango pe mboka oyo eza ko telema depuis 2015 depuis eleko na pesaka loi électorale oyo minako alikaka ko bricoler peto longoli yango bato batambola na janvier 2015 tokenda mbutu 2018 b'investissement yalite moto akosale la mboka alite gouvernance penza kokamba ekolo l'état azalite tokosala b'élection 2018 molete bato yo bali majorité FCC cash bazala na boyokani bayo ke la peuple congolais mawa basala mwa musala tomoni babandi sou etumba ya contrôle ya pouvoir et tumbana et comme ma biso pe na mobulu leloyo soke na marché soke na marché au mona nini franc congolais dollar emati de comme na 2000 ba unité o to bengela ka o mona batwa ko benga sou mingite po biso to la batwa ma solo ming ata mo ki si ata na kozongela yango makambo a crise wana pa mo kongwa nzoko ba ko kosela ka coronavirus mais avant to koma na coronavirus crise ya laki déjà makambo se bebaki mabe kotaki déjà po soko landi communiqué oyona ni ministre de finance salaka ezalaka na ba janvier coronavirus ezalaki te ezali mamba coronavirus te c'est vrai coronavirus aye ko koti sa pa koti sa ngosi muzindo mais na libulu to soko kotaki déjà donc ba ko se landi coronavirus te alors na peuple nenga ko souffrir lelo soko tali kwanga kwango to bana ko soma 200 francs 300 francs gomi 500 soko moni oke otala lipa lipa e mati prime e kondi na kokonda lipa e komi muke ba jour wana ba sombeli biso lipa wa to mimi lipo yo basi ba lango to eza mobimba mais ba kondi si lipa donc ça veut dire que population ko souffrir na intérieur ko lobate eza na ba tango ya coronavirus na kasai kuna babengai parce que frontière na biso na ngoleza ke okanga biloko izo kota te eza na bisika mungu ayeko koma soute to zongi neti na tango ya bakoko donc peuple congolais ko souffrir olete bazala kana tumba oya 2023 bakota nanu ba bureau wana basala musala gouvernement ko pe basala ki ya 60 membres fo basala musala basala lana no peuple congolais alors na etumbo ya bango ya 2023 peuple congolais mtako katalika mu na 2023 toke na maponani yango moni biso to sangani lingomba to bengite to yoka na consensus na makambo ya election mais na kokamba ekolo il faut majorité bakamba yango se boyoka na elite bakabwana oyo asali kote na ye
amoni takoza na majorité to bamoni baza na majorité bazali sope majorité c'est que ebima mais mboka ife kangama tokoza na mboka te to fandi avato ke ne maponami etelemi soki maponami sili pe etelemi donc mboko eza ba politicité to fanda ka tango nyonso ko swana babalabala to tonga te bopito awa to moni na makambo ya coronavirus ke to sale lokwa malonga te to bongisa te ko fanda ka obeboy procès à 100 jours, ce beau petit procès à 100 jours, tout est la somme en baba généraux. Mboka, ezana ba kondina yango, bazui mikano, tolandi. Meloko toko senga na bango, bayokana, pote, baka mamboka. Soki bako tika mboka boye, bako tika peuple ako kufa. Esko ebi ke lelo, toko banga ka coronavirus, me bato bako fina, nzela ya bitumba na Ituri. Na est, baleki mingi koleka ya coronavirus na kananga babengaki ngai bato bako kufaka na nzela ya malaria esali crise makasi baleki bato ya coronavirus yesolo vraiment ça fait très mal eza ko sala passe mingi komona lolenge makambo izoleka pe bato koyeba na kokufa tokina likambo ya rosa malonda oyo epilisi moto makasi alors FCC, Batele Melikaka, c'est Ronsard Malonda ou rien. Président, Aboui, vraiment, Ronsard Malonda, qu'est-ce qui va se passer? Ni Nikoleka, parce que on risque ya, tokene na problème, ya fait na Mboka. Parce que Mboka, ils ont comme na FCC, na cash, na coalition na bango. Si koli kama Ronsard Malonda, yango anatomoni, bino ba député d'abord, pour décevoir le peuple. Ndenge ba vote que on est keka kaboye on dirait tu comprendre te honorable Chani Mabunda le qui sera mbala moko candidature ya Mosa et qui est pas ya Kotchango na mukongo ba député te waneza makambo ya Mabunda pe to lobeli ye na ndenga ko kambaka assemblée comme on nzela penda ya bien te et vous autres les mélayé na ça vous autres les mélayé mais to ali ba to moko to ko respecter mibeko ya moko pe to lobi boy na mobeko ya seni nenge ko mama et landisa mi ma mute na ndenge ba ngagi ba changer malonda pe mokonzi mboka aboy ko signer ordonnance wana esengeli biso baso eza l'opposition eza la majorité ba tu o nyonso bazeli na makambo ya okamaka mboka to kutana to solola likambo ya reforme ya seni likambo ya révision ya constitution si manayango total ndenge nini tokotia ba animateur ya seka parce que tango mosusu na bakombo ya batoto ko kanati soye balobi batia yo babi ah ye ate yaza moto kingandi soye balobi batia ngai oh ye aze moto songolo te na bakombo bato tango mosusu to ko kanati mais na ba principe soye to landi ba principe atako to okani na batote babi ke ba principe to samaki to koyokana yango biso to bengi to lobi il faut consensus ezala na makambo ya maponami makambo maponami etalite FCC cash ne bako kambaka mboka te maponami etali pe yo etali pe ye etali mama bi popula etali pe tu ate kanguba parce que biso nyonso to ponaka meloko to lingi zanini to lingi soki to poni bato baza la baye biso to bimisi na nzela maponami nde bakunza mboka totali maponami ya 2011 ya 2006 ya 2018 pe to sepeli na yango te ba critique ezali ebele loko bato bako kola soko koli ezali na bambeba o bana ko sala na epoque moko ko sala ngo sou lelo te donc soki omoni te nzela wana yagi mabe esengelo bongisa yango to bengi bato baso to lobi pona makaniso ya biso ba depito to sangana ki na initiative mbela o to bwaka ki le 11 juillet to sengi na ba politique nyonso pe to kokutana na bango nyonso ezala basango ezala banani po to solo parce que le lot division te ezali discussion te idée a fallu ya mususu idée a fallu ezali ko créer asenga ki ba pesa ye au conseil soki ya ba reforme ya zalawana tout ça te biso mutokozwa kayu awazate ezali to yokani na ba principe to salele ba principe bato ba lingi ba zo mandat ya peuple base la 2023 tokeyi to boke senezali place wana dialogue ndenge ba kongole ba yokela yango so bosali dialogue to kabula plan makamba okabula plan wa ezate muto alingi zo musala
akende kuna na FCC cash bazali na majorité na bango ba pese musala bato ba lingite mbokeza na kimia baya simana biso biso banso na ba proposition to kosala ba soutenir yango pe to kosenga ezala kali kamba politicien te to bato ba kokufa na nzele za ba politicien te bato ba kokufa na nzele za liba peuple peuple a tellement poisenga te ba politicien bato a société civile biso banso to kutana ezali mbala liboso poto monate non seulement ba politique bazana division majorité azana division opposition division ezali na ma, na ba institution division ezali pe to ko mona pe division na beglise kale zalaki so ba politique ba soit tam so toke to bombani na beglise to lobi ba ya ko sai service mais lelo division pe koti na quatre église c'est-à-dire que mabe koti makasi poto sili sa mabe wana to kosenga bato banso to kanande d'abord na mécanisme motonyo sur le bi réforme réforme ngwe ngulubanini biso sali cahier des charges wana to représentant wana bato nyoso soki endimami na bato banso na muni na mécanisme wana nde to tombola ekolo poto zongi samboka na nzela o moto nyoso ko ndimate bokonzo ko uta na nzela mapona miwana pe to kosila ko tosa yango. Les Congolais est tellement médiocre qu'on ne sait plus à quel sein c'est voué. Cela veut dire quoi, bien-aimé, vous qui me suivez de partout, Nathan O, vraiment, tu commis, Soki Bosangani, Bamouni, qui est non, Mibeko O, Eko avantagé, FCC, Paki Ambon, Eko Bima, vraiment, et corrompre une bonne partie à partout, va voter Mibeko Wana. Yangon de Semana Congo. Pas couper sa nani confiance. Awa koyo député l'équipe lobby, makambo yo sala, ya fin du mois, oza koupé sa kunapo na coronavirus et le reste. Mais nan dimite que Daniel Safa Kondima yango. Bango basera ki ba $2,000, baba ki se la bango. Nan dimite ki ba député Moussouba Kondima yango. Alors, qu'est-ce que je veux dire par là, moi na mboka Denis Sesanga, mboka lo lenge do tambou sama. Ce qui toque na idée na likanisi oyo lobi ya kosangana kosangana wana bato ebele baza trop corruptible trop corruptible likanisi wana ce qui plaire FCCT vous croyez que simba parce que bako pensa liso sou mbongo mboka oyo ezali ya FCCT to bundi awa depuis 2015 pour to battre la constitution balinga obongo la constitution de to telemela ki yango te FCC zonga ici maté a songa na nzela te bato bazakuna bazonga na simate pona kundima ite toke ndela maponami na ndenge talisa mekini constitution bandima diango ilungula kisate mboka oyo ezali ya biso baso ezali mboka te batikeli moto moko kwa testament na tata na yeto pe mama na ye ezali mboka ya bakongolais nyonso yango na koloba likambo biso to koloba tango biso to ba lobeli me molobeli alobi na kombo ya bato ezane belo ba kubenga biso ba na population libanda ya mboka pe na kati ya mboka ba koloba ah likambo bosali eza ya moto ya na ko soutenir na ko senga bango ba se manifester pe te ko s'organiser na mboka mubimba bato ba se manifester pote eza la opposition eza la majorité to ni melana no mibeko parce que bisika mibeko ezali kime ko za la te bisika mibeko ezangi kime ko za la te il faut mibeko ezala nde to kotosa parce que soki mibeko ezali te majorité ali te opposition ali te to komi na confrontation Thérèse Kapangala Rossi na bangandu banani otu akufi ba militant na biso belebele bakufi na terrain awa pona kubundate constitution to sama bakufa kite pote batu baya ba pesa bango corruption bakufi pona kosenga te constitution et to sama mi beko te sama eza la congolais na ko décider soki baye bakate ezaki pona banini wana mende ba mi pesa kate ndeke to mi pesa na terrain awa mi kolonyo so kotambolaka pour que ba respecter constitution na banza biso ba etozui mwangu ya wana nzambe ya kotika la toto sarape mémoire na bango ngai mingi na kanisa ka bango na munaka ndenge to bimaka na bango to ko bimaka na église to bimi libanda surtout mwana o Thérèse Kapangala to ali wana to bimi libanda na ko muna ye na ko mune lisusu to bimi wana ndeko na ye papa le kinea ko sala ka messe to sili si mes to lobito bi malibanda na to manifester muke babeti masasi pe akwe ya kufi pe to kundaye na ko ndi matelelo ba kongole ba kufa isusu koleka
parce que tout ce qui pèse mingi biso pe ba politiciens photos à la responsable to cause à la tel rôle à Dracula ce qui poto yoke la likambo to ko ba exorciste moko boye ce qui poto yokana il faut nanu makile tanga biso to cause na bwanya te ya kolobate to pe ki sa makile tanga to pe ki sa bato ba kufwa mais na ndenge talisami na mboka e ko kamba mana mibeko Mobeko etali maponami fo batonyo so bandi melayango. Est-ce qu'il faut que vous ala spécial pour nous comprendre que mibeko ya maponami il faut boyoka nezala. Ezala même na bamboko ya poto. Bisika ou bafandi mibeko o etali maponami. O etali liberté bonsomi ya motonyoso. Ezali mibeko yo et sengaka consensus. Alors il faut que vous ala responsabilité wana. Donc na ko senga kutu bino yo sa rival il faut vous ala lobby non. Likambo bosali wana za likamba motu ya foto tchango maboko parce que mbala liboso ko mona te ba politiciens congolais yo opposition ya majorité ba lobité mboka il faut que ndenandele longobani to tiki ba casquette na biso to lobité likambo ya parti ezali ya wate awe za likambo ya mboka ezali kambo ya Congo il faut biso ba so to telemela ngo pe to telebi to ke de liboso ko batonya so ba tchango maboko. Parce que Zaka Nzela n'a pas de biki. Tous les gens qui ont été faibles. C'est bon, mon amboka, tout comme il y a souka vraiment, il y a émission à Bissot, nous fait signe déco derrière la réalisation. Vraiment, ce qui m'a message, il y a souka, il y a copé ça. Ou peut-être, il fallait le bas au Bossani, Bazal, on a connu sur le monde. Et surtout, nous, pour tiens, moi, mais la peine dans les cambois, il y a tribalisme, où ils ont détruit un peu. La classe politique congolaise et le peuple congolais nous sommes dans les réseaux sociaux tout comme on a bafinga baluba bafinga baluba bafinga batobandundu bafinga bangala et quels sont les remèdes pour éradiquer biloko wana tumuni soni kafuta accusé cardinal Ambongo yopi attaque muluba na ebite likamwana soki sali opasi to isepelisio alors d'abord na koloba boye unité nationale. Unité nationale, ezeli kamba mutuya. Biso na tango bitumbanga na tamboli ba province ebele. Na se retrouvé na ba Aru ba Babunya kuna Bado to tamboli ba mboke ebele Goma. Me bisika nyonso to tikali ko tambola. Na ko ke sengo tenani na bandeko ya ngai. Na na mboko ya ngai mboko ba bengi Congo. Congo eko kozala te ke ezali superposition ya ba bikolo Congo ezali état d'esprit il faut biso ba soto la tayango makambo ya tribalisme wana ko mima biso pa mokote na kosenga na bato baso o ba ko landa biso o pe ba yokela biso baza la na bondimi ya Congo likaniso basalela ka Congo pote biso ba soto za na liberté bele ba yeba kate Congo ezali eloko moko outil d'abord na idée il y a qu'on défendre les droits humains, droits de la personne humaine. Toi, limpe moi berceau, il y a ma liberté, topé acceptation, il y a humanisme en akat, il y a Congo. Même ceux qui babèrent, je n'attends au moment où basali la rango babé. Biso photo tika na likaniso wana. Toro ozalate ko bomande ko na yo, pona makambo ya pouvoir. Parce que tant au bomi et aux une des nini. Et l'autre biso toro luka. Ah ouais, ezali bomoko. Il faut to cimenter. Union nationale, il faut tous cimenter unité nationale. Et le regroupé sera unité nationale, les alliés faiblesse à l'État. Ceux qui État ils auront au Kambamate, au moni yango batoba ko zongara na ba solidarité à Mike Mike. Mikole koya, to représenter ka pe projet na biso. Pote mboko yo et tombwama. Na 2011 na komara livre moko la voie du changement. Ceux qui na Amazon rozoyango, routine de la yango. To loba makambo tout État unité nationale. Moteur au Bomara unité nationale, la ligne de Konaote. Attaque au Bouzani Kabila Moko, Bouzani Tribu Moko, Azain de Konaote. Unité nationale, Bissot Kole en Aksasa, Toyibara ou Tubilo, Bibikola Batote. Nana Muninga Nangai, tout ça. N'étant que Tubandu Kola Babio, Yazara Motete, la Yazaranan, mais Toalegi Bamasta, Toro Bimaka, Nani ni Docto Pona Ekolote. Torozon Asimate, Bozon Isabisote. Na tango yo izalaka kala Congo izalaka na inote Congo lelo to sangisa biso baso Mobutu azaka na ba defaut na ye mais azana qualité moko asala asangisa ba Congolais biso baso to garder yango
parce que yangonde kusala te mboke kende liboso makambo ya tribalisme wana ezali ba politiciens o bazali na makanisité bazali ko activer tribalisme po ba se retrouver ba idée ya développement kosala la mboke ezali donc mona mutukutu ata ekolo ngo ata province ngo ko marate arrive sao nga na zali ekolo songolo bisika wana zonga kate ye aye ba ekolo na ye so ba bando kabola ba poste ndalobi nga na za mutekolo bo aza ko manipuler yo Congolais au cookie condimé l'okoana à tamokete peto kubundisa rayon. C'est par là qu'on met un point final à notre tranche. Sans toutefois dire merci à vous tous qui avez prêté attention à cette tranche. J'ai dit merci à Mastibango. Merci vraiment à Binonioso. Je crois que Zalim Balaya Tsukate, Toko Yambali Soussou, vraiment honorable Denis Sanga, Wana Torobeta Masolo en vol, parti politique Nae, Torobeta Masolo et vision Nae. Mais Lelo, Isala Kibé, actualité, Oiza Kourenye, na politique Yamboka Namisu. Tous à la ini, n'engue honorable à l'obi, et qu'on s'en a bien, qu'on s'en a force, yamonde et qu'on s'en a sous le Congo, malam, encore une fois, merci à vous tous, à la prochaine.